Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote bandeko balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Lelo naza na esengo na bino nde mikolo ebele tokutani te. Nayebi ke mingi ya ngai mpe bamituni balobi, ah, mama José mikolo oyo azomonana te. Nazalaki mpe na baproblème, nazalaki na bamatanga mosusu, bayebi mosusu bayebi te. Me lelo Nzambe alamusi biso mpo tokutana lisusu, tozala na kati ya mosala na biso. Napesi balandi na ngai ya Mushea na Belgique, mama Hortense, femme sage, bâti sa maison, napesi bino mbote na Londres. Lelo tokutani bongo na lisolo moko oyo natelemi nango mpona koyebisa bino oyo ezotala tribalisme na bato. Bato bazala na bokaboni mingi na bikolo na bikolo, me moto moko te asalaka ekolo. Ekolo nyonso tozali tokutami, Nzambe nde apesaki, meme baparent, meme bandeko, meme bana. Moto moko te azwi mokano ya koloba ke ngai nakozala na ekolo kingandi, ngai nakozala boye te. Nzambe nde asangisi. Nayebi ke bozala branche mingi na chaîne na bino mpo bolanda lisolo oyo namemeli bino. Nabosani mpe nakopesa papa bosi na biso, papa Mutombo Sibo, napesi ye mbote mingi bisika azali, Nzambe azwa lokumu. Lisolo wana ezali na ntina nini nabandi koyebisa bino mpona tribalisme na kokabwana na bikolo, koloba ngai na moto akingandi, buntu aboye, me biso nyonso toza bana Nzambe. Nzambe nde akelaki biso. Toyebi ke na epoke wana ezalaki na bato, bana mosusu bazalaki kolongwa awa, bakei kotanga na Kananga, bamosusu bakei kotanga na Mbujimayi, bamosusu bakei na Bakongo Kisangani, na baregion nyonso ya Congo. Bato baza kokende bakala wana, toza koyoka masolo na bapapa bakei koluka bamama mosusu, mokomisi mama wana mama na ye, nyonso wana po aprofite atanga classe. Ezalaki na mboka mosusu na mosusu ezalaki na baproblème, mais ese eleka nango. Mwana moko alongwa na mboka na ye na kotanga kombo te, aye kotanga na mboka mosusu. Ntango mwana wana aya, baparent oyo wana bayambaki ye, bazalaki mpe na mwana lokola mwana wana, basepelaki na mwana wana mingi. Mwana wana akomaki lokola mwana na bango. Ebele batanga bayebi na baparent na biso bayebi, bazalaki kokende bongo, bazwi mpe baparent mosusu kaka mpo na classe, atangi te, asilisi, azongi na mboka na ye. Mwana wana ndenge ayaki mpe asepelaki na baparent moko, baparent wana bayambi ye, bazalaki mpe na mwana, babandi kotanga na ye nzela moko. Baparent wana bakomisi mwana wana lokola mwana na bango. Mwana akobikobi bongo ti na ndenge aye kozwa diplôme d'état. Ntango azwaki diplôme d'état, aza kokende vacances na mboka na bango, ayebisi baparent na ye: bisika nazali nayambi mama mosusu baza wana, mama wana aza motema malamu na papa na bandeko na ye, balingi ngai mingi, bazwi ngai lokola mwana na bango. En tout cas, soki classe esili, ngai mpe nakozwa mwana na bango aye komona mboka na biso, amona baparent na ngai. Ezalaki na masolo bongo ntina ndenge classe esili. Nazokende mbangu-mbangu na mokusa mpo na ta na biso. Ntango classe esili, mwana mpe aye kozwa camarade na ye na baparent oyo bayambaki ye na classe, akei na bango na ye na mboka na bango. Ntango bakomaki na mboka na bango, mboka na bango ezalaki na bitide ya kala, bazalaki kolia bato. Bato mosusu bazalaki kolia bato ti esalami ti na Israele à l'époque, bazalaki kolia bato. Elize asalaka mpe likambo wana ya problème moko ya nzala ekotaki na mboka, bato bakei ko se prendre ke toza na nzala, bakomi kolia na bana. Ndenge ezalaki mpe na kala, ezalaki na bato mpe baza kolia bato. Mwana ntango akendaki na camarade na ye na mboka na bango, bayambi bango, bakomaki na mboka wana ba 15 heures, tokóma na ba 16 heures, amoni bato bakomi kaka kosolola, kosolola, kosolola. Bato bazosolola nini? Bakomi koyebisa mwana ke camarade na ye oyo ye na ye, il faut balia ye. Mwana alobi: ah mama, ngai natangi epa bacamarade na ngai oyo 6 ans, baparent na ye bazwa ngai lokola mwana na bango, basalela ngai likambo moko te ya mabe. Ndenge nini ngai naye na camarade na ngai kaka lelo aya komona mpe bino bozala na esengo, bolobi ke mboka elobi ke balia mwana oyo, mama ekosalama te. Babandi kobendana na mwana, batelema awa, batelema awa. Camarade mpe aye kobenga moninga, alobi: ah, banda toyaki nazomona kaka botelema botelema, problème ezali? Alobi: te, likambo te ezali. Mais likambo ezalaki, mwana moni eleki, baparent balobi ke ezalaka bongo, bato mosusu bayaka na bana na bango, biso mpe toliaki, mais tour oyo ndenge oye na mwana mobali oyo, il faut tolia ye. Garçon alobi: namoni eloko nakosala te, tokomi 18 heures, butu esekeli na discussion wana. Aye koyebisa camarade na ye, ayebisi ye ke: camarade na ngai, nalingi yo mingi, mais nazosenga yo eloko moko ekoya na butu awa, osupporte yango. Ye alobi: eloko nini? Toye na mboka, ngai naza mopai, nayebi mboka te, nakosupporte nini? Bango nyonso mibale bakomi kolenga, mais mokolo mboka ayebisi ye: yo okolala na mbeto, ngai nakolala na se. Ntango bakoya na butu oyo ekosalama, yo na se wana koningana te. Soki esprit ezali, nga na komona na yo, esprit ekoconduire ti na suka mpo obima na mboka na bino na bafrontière. Bana balali, ntango bakoti balali, oyo na pasi azolela, oyo na kolenga, oyo mpe mopaya alali na se, mokolo mboka na bango alali na mbeto. Tokóma ba 0 heure, bandeko, bato baye na bambeli na bambunda, baye balongoli porte na biso ya mboka. Boyebi kala ezalaki na bamandalala, batie bazozipa na bamboka, balongoli, batie boye. Ntango bakoti, bakeka na mbeto, mbala moko bakati mwana wana motu, batie na eloko, bakei ti na zamba. Ntango bakei na zamba, mopaya atikali atelema boye, akwei, atelema boye, akwei, ayebi mboka te. Bakomi kaka le même jour na makambo wana, baye kokutana nango. Mwana mwasi, mwana mobali abimi, camarade na ye kaka ndenge ayebisi, esprit soki ezali ekoconduire, esprit econduire mwana wana ti na frontière. Ntango bakomaki na frontière, ezalaki ngambo na mboka na bango, ngambo na mboka ya bapaya. Ntango bakomi, mwana azolenga, alobi: babomi moninga na ngai, tokendaki na moninga na ngai na mboka na bango, tala likambo esalami. Abandi koloba histoire, baoyo balobi: te, yo obomi moninga. Baoyo balobi: te. Ebandi discussion na bato, basoda bazalaki na frontière, bango mibale bakomi kobunda. Mwana arapidité akomi na mboka na bango. Baoyo bakei na zamba na mwana, batala boye, elongi ya mwana bango moko. Bango nyonso balembi nzoto, babandi kolanda mopaya wana, mwana wana. Balandi echance, bakuti ye te, asa kiti ntina mboka na bango na frontière. Bitumba esalami na mboka wana. Elingi kolakisa ke bolingo eza te. Mpo osalela moto bolamu, ezala kaka mpo ekolo na yo te, mpo ekolo biso tosalaka ekolo te na mokili oyo. Muntu moko te asengaka Nzambe ke: Nzambe, ngai nazala Moluba, oto nazala Mokongo, oto nazala Moswahili, oto nazalaka moto ya Équateur. Nzambe nde apesi muntu na lolenge oyo asepeli. Même bandeko, même baparent oyo toza na bango, tala kaka mpo na eloko wana oyo ya bango, bakei na balie ete kaka mopaya nde balobi balia nyonso wana. Mpo nini? Mpo aza ekolo na bango te, il faut baliaka mwana mobali wana. Batalaki bolamu oyo basaleli mwana na bango, 6 ans ya kotangisa mwana na mboka mosusu, na baparent mosusu, baza kosunga mwana wana, biloko eya eya te, aza kolia na ndako wana. Mais mwana alobi ke: nakenda mpe na moninga, amona mpe mboka na ngai, amona mpe baparent. Tala, bakei kozwa likama wana, babomi kaka mwana na bango moko. Mwana wana boyi koya kosamba, alobi: basaleli nga bolamu, lelo soki babomi mwana oyo, ngai nakozala nani na baparent ya mwana wana? Bato basaleli nga bolamu, si c'est comme ça, ngai nakufa na bolamu oyo. Akufi. Liwa wana ezalaki ya ye te, mpo na bolingo ya camarade na ye na travers ya baparent ya camarade na ye. Lelo tozomona yango. Omonaki ere wana na deuxième république, mokonzi na biso Mobutu atelemaki, alobi bato nyonso, ezala Moluba, ezala nani, biso nyonso tozalaka tata bo moko, mama moko, bokonzi ezala moko. Yango tomonaki, omoni Mokongo akei na Équateur, moto ya Équateur akei na Kasai, asangisaka bato nyonso. Tribalisme ezalaki lisusu te, bato bazalaki kaka na bomoko. Mais telema bato balingaka eloko wana te, basali ti lelo tokomi kaka na likambo wana, toza na difficulté monene. Même na mariage okoki komona mwana alingi moninga, balingani, ekóma na bapara o oh, ekolo wana te. Mpo na nini ekolo wana te? Yo osalaki ekolo mama, ezala bino boa bato bapaya bozouta poto, okomi awa ososoli na mwana na internet tetete, okomi awa mama na yo yoka eh, tetetete, ngai nalingaka ekolo wana te, bangala awa awa te. Otulisi mwana bato wana te, esili. Bapara bakomi lelo, soki mwana ye awuti poto, aza na mwa mosolo ya kobala, oyo mposa azwa ata mwana na ye moko, abalisa ye na ndeko na ye mpo na bomengo wana. Nini oyo ezalaka soki obali ekolo na yo, oyo okokoka nye oyo bosi bozwi na ekolo na yo? Lelo ezala na nzela ya mosala awawa, soki oza na ekolo oyo boye te, okozwa mosala te. Il faut kaka oyo aza ndeko na ngai, oyo boye na boye. Tribalisme ekoti na bitendi nyonso. Même bana oyo oyo oboti, okozala oboti bana na batata mibale, omoni oyo aza kaka eh, oyo toza na botata, oyo te toza na bomama. Mpo na nini nyonso wana? Eza kaka batribalisme. Motema mabe ekoti kati na bato, motema mabe ekoti kati na bamafoye ebele. Bato bazali na motema mabe, koyinana. Boza na ata na lopango, ozoluka ete eh, oyo aza ekolo boye akota te, oboye yo osalaka ekolo te. Baninga, il faut tozala na bolingo. Okoki kozala outi poto wana, ozalaki na bakamarade oyo oza kovanda na bango awa, ozalaki na bato, mama moko mpe asungaka oyo ata na conseil, obimisa ata leka hey, wana nani wana hey, azalaki ata nani, moto aba nani, ekopesa te, ekobanda kopesa ndeko na eloko nini elakisaki ndeko nde alingi yo. Lelo kozala na ndeko alingi yo mpe te, moto mosusu mpe asaleli yo bolamu. Totika tribalisme wana, totika vraiment, eleki eleki. Bozowuta po motema kaka mabe, ekolo oyo boye te, ekolo oyo boye te. Okei kobala mpe ekolo na yo wana, ovandi mpe na kimia te, okomi kosouffrir kaka na ekolo na yo wana. Mwasi wana azotosa yo te, impoli, ozokoka kaka te. Okomi kaka oh, nazalaki na fiance na ngai awa, kaka bamama oyo, mama wana. Okomi kokenda na ndako ya mwana na yo na mwasi oyo oyo olingi wana, asaleli yo eloko te. Oyo faire voyager, otindi ye na poto wana, atalaka yo mpe te. Oyo omoni ke oyo nde akokoka mpo aza ekolo na ngai ebo. Totika biloko wana, totika mokili ndenge Nzambe asalelaki yango. Nzambe asangisi biso, akufeli Yesu Kristo, akufeli biso kaka ye moko, akufeli bato nyonso, ezala mindele, ezala bato mwindu, ezala bikolo na bikolo. Biso nyonso tomomene eh, nani eh, grâce wana mpo na Jésus Christ. Atalaki ekote moko te na baoyo bazalaki koyina ye, alobi: "Papa, limbisa bango, bayebi oyo bazosala te." Atalaki bikolo moko te, atindi ntoma Polo, akei ti na évangile kaka biso bato mwindu tobikisama. Mpo na nini alingi kokabola? Alingi kolobaka évangile oyo kaka bamindele bayoka, évangile oyo boye, mais biso nyonso tobénéficie na makila ya Jésus Christ. Bandeko balandi, tala lisolo oyo ngai napesi bino wana, eteya mpe bino. Botika kokabola, botika biloko wana. Mwana mosusu akoki koya na poto wana, bapara baza te, aye mpe na ndenge mosusu, aye asenge epai na ye: "Oza ekolo nini?" O ekolo na ye ekosalela yo nini? Même aza ekolo na yo, azala ekolo na yo te, yamba mwana wana, salisa ye, kota boye, sala boye, yo mpe ozwa mokanda, ovanda, Nzambe akopambola yo. Totika kokabola. Tala nzela ya kokabola, baparent wana babungisi mwana na bango, atanga asilisi, mpo na kolia mosunya ya ekolo mosusu. Nakoki kotanga bikolo wana te mpo ngai nakosalela bango publicité. Ezalaki makambo ya kala, esi eleki. Lelo bato nyonso bazwi évangile, bakomi kosala. Napesi eh, lisese wana, napesi mpe eh, nani, histoire wana mpo boyebake na mokili eza bongo te. Bana tozobota, okobota mwana mosusu na motema ya mawa, ozotinda ye linga kaka baoyo, ye mpe azala motema na mawa lokola mwana wana akufeli moninga. Liwa ezalaki na ye ya ye, akufeli moninga. Yango na sepeli mingi mingi nasolola na bino mikolo ebele. Yango na ye lelo kotelema liboso na bino, baoyo baza na metro, baoyo baza na bandako, bandeko na ngai, bana ya mama na ngai, lokola mokanya wa mokanya na Italie, oza mwana mama na ngai, napesi bino mbote. E, lisolo oyo vraiment ekota na bandako na bino, kimia ya Jésus Christ ekota na bandako na bino. Tochange, tozala bana ya Nzambe oyo baza na bolingo, tozwa bolingo na mitema na biso, totika kokabola. Totika kaka oye ekolo na ngai, oye baza boye, ata mwa occasion moko boye kopesa muntu te kaka mpo aza ekolo na yo te. Totika bikolo, biloko wana ezali mabe. Nalobi ke lelo nasukeli awawa na suka na émission na ngai. Napesi balandi na ngai nyonso mbote, vraiment kimia na Nzambe na ngai ezala na bino. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.